Ndeko mbala na place yo zela basi bakumisa yo koyeba ovanda na basi me yo moko omikumisa ngai nayeba ovanda na basi. Yaya, mwasi aza être moko apparemment un peu compliqué. Pourquoi? Parce que topesa attente mpo na comprendre. Omoni mwasi, mwasi alingaka balula ye, mwasi alingaka baencourage ye, mwasi alingaka moto oyo azomona ye important. Omoni mibali oyo bakumisa basi na bango, talaka bagenre ya basi na bango, basalaka effort bazala fidèle mpe barespecte bango. Plus ozo encourage mwasi, plus ozolula mwasi, automatiquement ozopousse ya s'attache lisusu na yo makasi. Omoni mwasi, nature ya mwasi evandi na kilelo te, nature ya mwasi evandi na Bible. Oyebi premier verbe oyo Eve azwaki pa Adam, yango erandaka ye faible pa alingaka Adam. Baséduisa mwasi na mawa. Oyebi Adam abengaka voici cette fois-ci l'os de mes os. Yango mte bouleversa Eve. Ndenge naloba na yo ndeko mobali, oyebi mwasi aza être faible. Étant donné qu'aza être faible, siko alukaka moto oyo alukaka aloba ne koza faible te, mais oza forte. Alukaka moto oyo azo encourager, alukaka moto oyo azotindika ye, alukaka moto oyo aloba na ye ke yo oleki bango, yo oza capable, yo oza bien, oza mieux, oza forte. Mwasi akomaka faible epa mobali oyo alulaka ye. Yango monaka na domaine ya bolingo, Vwama arate mwasi na kimbongo na ye, mais Mpiaker a récupéré mwasi. Oyebi mpo nini? Mwasi faiblesse ne ezalaka na litoi te, na poche te. Faiblesse ya mwasi ezala na litoi, ayoka. Yango omoni Adam, après avoir koconjugue verbe wana, nde sikoyo azwaki Eve akomolakise tala jardin, tala barichesse na nga. Ndeko mbali, sikoyo yo mibengaka amoureux, yo mibengaka tombo, yo mibengaka basi baboyaka yo, pourtant yo ozalaka no bien. Na maloba nini? Na maloba nini? Tika naloba no, omoni mwasi alingaka te baloba na ye ta, ta yo vuma oza mwasi te, alingaka te. Ntango oloba na ye bongo, automatiquement ozo rappeler faiblesse na ye, asupporte yango te. Mwasi alingaka azala pembeni ya moto oyo azoloba ne maloba bien, ata olia to omona oyo ya sante kitoko, moto azo encourage ye. Yango balobi mari aimez vos femmes. Aime ezaka na opia mbongo te, aime eza mpe na koloba maloba, maloba bien. Ntango ozoloba na mwasi, automatiquement ozo attire ye vers yo, automatiquement azokoma confiant, automatiquement mpe azokoma faible envers yo. Yo oza na bolingo ya baépoque coloniale, epoka kala. Donc yo so oza na baninga nde place obanda koetale bafaiblesse ya mwasi na oyo. Mwasi yo yebi basi nga nalinga yaya. Ntango oyo bana mwasi bongo oshoke yango, babotola yo basi kaka bacamarade. Yokanisi baninga oyo bakumisa basi na bango, basi wana bazala na bafaiblesse te. Bango nde babala baange te, babala baange te. Secret yango wana komona te soki ozwa oyo nakumisa epwani ya kovimba moto. Omoni mwasi, omoni ye mosusu aa na mosala. Mwasi alinga moto azoderange na maloba bien, koderange na makofi te. Toi, tu es beaucoup plus préfet de discipline te. Yaya, soki préfet de discipline, kende na EP1, zonga na école. Na bolingo makambo ya fimbo ezalaka te, bolingo ezalaka maloba. Mais yo so oza na baninga le place okomi koetale buzoba mwasi na ye kutu nde bomoni wana eloko te, mwasi te, buzoba mwasi boye, automatiquement ozolongola confiance epa mwasi na envers yo, automatiquement mpo ozolongola valeur. Oyebi soki mwasi na oza respecte te, yo mpo oza respecte te, komona yango lokumu te. Ntango ovandi na baninga na ozomela masanga na oto zododo na yo, ozoka elengi, ozobanda koetale buzoba mwasi na miso ya bato mpo compare na basi ozwa. Yaya, so basi wana ozwa bazalaka meilleur, sikoyo mpo nini ozongeli bango te? Tika mwana bato te. Soki bawana baleki, zongela bawana. Réponse ya bien ya kopesa bagenre ya mibali ya bongo yango wana, Olingi mwasi oyo okoma lokola seke baoyo nga nalinga bakokana. Papa, zonga ti, zonga ti. Baoyo oyo olinga bakimisa yo na kupe na lipapa te, olanda bambanda te. Sikoyo esimbi te, apo banda koluka ocompare oyo na wana. Yango omona babotola oyo Ester ti, babotola oyo Miriam ti. Mpo ya nini? Mpo olingaka koloba buzoba mwasi. Sikoyo ntango oloba nzoka nde masa na kufa yo, yango abotola yo, okomi yo camarade mabe. Mwasi aza ennemi te, parce que yo na ye boza so yo olinga lokumu, pesi ye mpe lokumu, tombola ye, automatiquement omona osattache na yo mingi. Longola baconception ya bato ya kala wana, ya kala, baperiode ya babelge banda kolata bachaussette ya milai na baculotte lokola baperiode ya bakanja te. Omoni mwasi okobanda obenga, azoloba na yo, ozoderange nga mpo nini? Nga nga to dérange ka heure nyonso kobengabenga ngai, yokanisi nini? Amona yango mabe, esalaki bien. Kata ti me kokata kobenga ke tokoyoka ya kobenga koloba bon, obenga te soki okomi na kobenga moto mosusu, au juste olukaka nini? Sentiment mwasi ya mosusu evandaka na biloko, azosala neti semblant neti alinga yango te, nzoka nde esika bolingo no eza. Yango omonaka basi mosusu azofingaka garçon wana, momonaka garçon na moto ake sente na banze comprendre. Au prochain.